Ka munene pourquoi? Kasi bino mo pe ka ba artiste biso te nino. Mama Jiba biso te biso ezalaka juste ba question ndeko Jiba Masamba to kufa kala mingi te awa. Amona moto asalaki ordre na famille na ye. Moto akoloba likambo ya famille na ye. Asalaki makambo bango moko basorganize. Masamba basorganizaki famille na bango mobimba basali organisation na bango atokunda ndeko na biso boye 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 moto akotaki likambo wana aza te. Alors papa aleka kosala organisation na ye na famille na ye biso tokoya après te koimpose teke nalongoli na makala mpo na nini mwasi azalaki ya ye oyo ye masamba akozwa décision na foyer ya bato na famille ya bato est-ce que normal et puis kosolola ngo na Alain Temba omoni nga ndenge mpe alobi bongo ekoza mpe mabe te mpo eza azopesa moninga conseil wana il faut luka moto oyo asala tapage mpo nga nasala tapage te neti question il faut tuna moto asala tapage mpo ayebisa oyo asala tapage so nini okoloba mpona bato basala batapage na matanga ye moko ayebi eloko azosala mpo esika oyo ekoki koteya moto malamu mpo azongisa vie na ye normal eza esika liwa bo soki deja bisika liwa ezali ye elobeli eloko ta osala tapage oteya esuni wana etikali ka yesu ye moko ainterveni mpona ame. Eza problème te, eza problème te. Biso mpe mama Shako toyelaki awa mosusu na oshe miso na oyo na hôpital ya ya liboso kuna. Donc parce que même Bible elobi yango, makambo mosusu bomona yango grave te. Otala, bozonga toujours na Bible. Soki bato mibale baotambola nzela moko, ezosimba te, bakabona. Mais na HJ, moto ya liboso akufi ezalaki mama Shako. Moto ya liboso mpe akufi eza mwasi ya papa na biso Alain te. Eza hôpital, soki batraite yo teke se mokolo wana Nzambe azwa bomoi, ozwa bakotraite meme na poto, na poto mpe na hôpital, bakufa na hôpital mosusu ya poto, États-Unis kutu moto aki hôpital akufi parce que abeli mpe mingi. C'est mieux akende kopema parce que place wana alelaka, alelaka mpasi, bolamuki aleli mpasi, bofandi aleli mpasi. Même papa Alain mpe ata bosala mosala, omoniki azali kaka de cœur na mwasi na ye, azalaki mpenza à l'aise te. Nzambe elo azwi, apesi Nzambe merci, akokisi mokano na ye. Na vie na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye. Na vie na nga nalelaka soki na triste yo papa ye. Na vie na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no ntina nango eza te. Liba O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, esika nyonso ozali. Après tozala so likambo ya koloba te parce que omoni Nzambe ye moko ayebi pourquoi atiaki mama na biso na mokili et puis ayebi pourquoi azwi ye. Donc eza volonté ya Nzambe, topesi kaka Nzambe merci na oyo esalami. Donc mais toutefois ntango nayambaki message wana, d'abord osali nga mpasi na bi ah bon, eza mama Nzambe parce que abeli mpe mingi, c'est mieux akende mpe kopema parce que la place oyo alelaka, alelaka mpasi, bolamuki aleli mpasi, bofandi aleli mpasi. Même papa Alain mpe ata bosala mosala, omoniki azalaki kaka de cœur na mwasi na ye, azalaki mpenza à l'aise te. Nzambe elo azwi ye, topesi Nzambe merci, akokisi mokano na ye. Akokisi mokano na ye. Papa Ibutu, tolobela hôpital ya HG, ya HG. Mingi balobaka noke hôpital wana ezalaka bien te. Tokomona mama na biso Shaka ototika biso kaka hôpital wana, et puis tomoni susu mwasi ya papa aleka na même hôpital. Bato hôpital wana ezolobama trop, ezalaka bien te, bamarke. Mais na HG, moto ya liboso akufa ezalaki mama Shako te. Moto ya liboso mpe akufa eza mwasi ya papa na biso Alain te. Ça veut dire eza hôpital, soki batraite yo ekeseni, mokolo wana Nzambe azwa bomoi na yo, ozwa. Bakotraite même na poto, na poto mpe na bahôpital, bakufaka na hôpital mosusu ya poto, États-Unis kutu, moto aki hôpital akufi. Donc rien à voir na mamba HG ke o mama Shako. Et puis donc ezalaki na mokolo na ye nde ekokaki, esengeli akende, yango wana akei. Donc rien à voir. HG aza, eza hôpital moko esungaka biso bacomédien trop, malgré biso oyo toza nano adhéré kuna te, mais bandeko baza kuna, toyoka batémoignage na bango. En tout cas esungaka bango na bafamille na bango. Donc eza hôpital moko topesaka bango merci mingi na oyo basalaka mpona biso. Donc c'est ça. Après liwa ya mama na biso Micho, tozomona les deux familles baza koyokana te. C'est-à-dire que oyo azoloba, oyo aloba na ministre oyo matanga, bato oyo yango na trois places na quartier, et puis famille ya mwasi, et puis na côté ya papa Alain. Eza problème te, eza problème te. Biso mpe mama Shako toyelaki awa, mosu na oshe miso na oyela kuna kota kote ya kota liboso kuna. Donc parce que même Bible elobi yango, makambo mosusu bomona yango grave te. Otala, bozonga toujours na Bible. Soki bato mibale baotambola nzela moko, ezosimba te, bakabwanaka, c'est normal. Idée ye apesi ezosimba te na oyo bino bozopesa, alors bokabwani. Oyo asala na idée na ye, oyo mpe koto asala idée na ye. Biso toye awa, toye mpona papa Alain, toye mpona mama na biso atiki biso. Mama na biso, ça veut dire mwasi ya papa Alain, c'est tout. Po etikali ke bakabwana, famille esali boye, famille esali boye, ah, wana eza mamu na bango, wana eza mamu na bango. Basalaka mpe na théâtre, bacomprendre ke tomonaka mpe mpasi. Vie afandaki na mwasi na ye bien ti lelo, mwasi na atiki ye, aza nano na souci na motema. Ekoma susu oyo famille elobi, famille elobi, famille elobi. Eza problème te. So bakosala matanga ata place na bango, basala. Biso toye kaka kauka, toye place mama aza kovanda, toye moko bakokunda esili nango. Mwana mwana bendana, biso oke gauche, oke droite, ake droite. Biso na papa tocontinue mosala na biso nde tosalaka, esili nango. Bango bango bazelaka kaka soki matanga, moto akufi, nde ekomake nao tala kutu boye, tala kutu boye, tala kutu boye. Mais ntango motu wana azobela, ntango papa ale azosouffrir na kokende batournage, tournage wana tosaka mbongo malonga te, mais azokende kobundabunda mpo lukama 100 francs asoki na mwasi na ye, oza koloba te. Mpo wana fale kolobaka pe ti obake na ndeni yakendaka kaka koluka mbongo chaque jour, okende kotourna kaka po akipaka mwasi na ye. Balobaki yango te. Mpo na ye eza liwa, liwa, moto akufi, c'est fini, akufi, akei. Totala biso totikala mokili ndenge tokotambola na vie, ndenge tokovivre na mokili. Donc c'est ça. Nini okoloba na bafanatike oyo basepela papa ne mpo mama akufi me atiki bana? Bafanatike nyonso basepela na papa Alain, en tout cas batika ye te, parce que omoni eza mpasi na bana, eza mpasi mingi, eza mpenza mpasi. En tout cas basunga ye, baaider ye na oyo baza nango. Miniti ekomi te toaider papa ye na conseil te, conseil oya nsima. Botika mbwa te, toconseille nano, omoni te, totia ye nano, Nzambe akosunga, tosala libondeli mpa Nzambe. Oui, toboyi te Nzambe azala la première part, mais basunga ye parce que financièrement aza mpenza na besoin mbongo mpona kosala babesoin ezaki mpona matanga eleka bien, mpo makambo nyonso eleka bien. Donc c'est ça. Dernière question, mwa bolimbisi, papa Ibu. Tomonaka matanga mingi ya bino baartiste, mwa badésordre ezalaka, mwa bamekiri. Conseil nini okopesa na baartiste wana po base comporter na bango au moment ya matanga, moment ya pasi? Bacontinue, bango mpe bakokufela, parce que ntango boza bongo, yosala yango na matanga, baninga continue kosala. Omoni, ntango osala mabe na likambo, osala mabe epa baninga, mokolo ya yo kozongela yo, mokolo kozala yo, ntango mosusu kosala bacrise. Ozo comprendre? Eloko moto atukaka baninga kaka, natia moninga mal à l'aise, natia mal à l'aise, mais lobi nango soki ozwi matanga mpe lokola papa Ale azwi, parce que toa bato, vie eza bongo. Ba desordre oyo oyo otiaka na matanga bato, ba incomprehension, ba discussion, koswana, ba mbwakela oyo osaka na matanga bato ya yo sikoyo ekozala kutu donc donc plus pire ekozala mpenza donc nayebisi yo danger ya danger donc ya kosakana te. Donc pour dire que batika makambo wana ntango awa toye awa star aza te, toye matanga mpo tolekisa grand frère na biso Alain. Ngai abengaki masa na ngai Alain, masa ngai Alain, masa na ngai Serge, bavie na ngai tomesana kosaka na bongo. Donc tolingi desordre ezala te, tolingi ordre ezala, respect ezala, parce que tokufeli. Soki matanga esili eleki nango, ale bato batongaka, bato baki kotonga, bato bakritikaka baki kokritike, baloba n'importe quoi, baki koloba n'importe quoi. Eh, mais pour l'instant en tout cas batika biso tokunda matanga ya grande sœur na biso bien, ya semeki na biso bien, makambo toyeka na kimia. Merci. Merci beaucoup. Na vie na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye, na vie na nga nalelaka soki na triste yo papa ye, na vie na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no ntina nango eza te liba. Bonjour maman. Oui, maman, eh, bonjour. Notre ça émission kasiko, eh, nous la émission interview. Bonjour, bonjour. Bokufeli mwasi ya papa ne akufi, ntango oyokaki message wana esalaki yo ndenge? Ah, message ya liwa esalaka mpasi. Soki moto ata kutu moto bolobanaka te, soki akufi, séparation epesaka douleur. Soki omoni moto alobaka na moto te, moto wana akufi, bayebisi moto bana tiki ngai nakufi, ye arépondre azwi, bolandela ye mpe ya bien wana mpenza envoyé de diable. Soki ozaka mwana Nzambe, otutisaki ka libaku na moninga na ndenge ya normal, olobana nanu te, akufi fo yoka mpasi po akufi. Yo kutu fo yoka mpasi makasi po akufi, boza ya koyokana te, fo yoka mpasi makasi na logique des choses. Voilà, esali nga mpasi makasi. Mami aza mpo na ngai neti ndeko, neti semeki, donc nyonso kaka kosangisa. Asali combien de temps na maladie? Te, wana nayebi te, nayebi te, mais nayebi kaka aumeli. Mpo na précise batemps eza mwa pasi. Ata mwa tour na hôpital wanobeta tour te? Te, nabeta tour na hôpital te. Po babi bino baartiste botika mpe okóma kuna te, mais Te, nayebi na ngai te so baartiste bakenda te, mais nga siko nde nayaka bongo. Naka na habitude moko, nakoka kokitala moto na hôpital te, estressaka nga makasi, tema naka na douleur ya makasi. Soki mpe nake na bahôpital neti ya minene wana, natali bato na bahôpitaux, bato nde balali na bambeto, esalaka nga ata ba 3 jours, une semaine, naza bien te. Alors nabangaka hôpital, bacimetière. Soki nakei, ezwanga mwa ta mikolo moko ebele, mwaka nayaka frousse. Oui, yango na évita yango mwa moke. Etalaka mpe agc epusani, HPC. Mais tomonaka na bamatanga bino baartiste mingi batapage elekaka trop, donc et puis baekiri souci ya moye ezalaka te, mais osalaka beaucoup plus batapage na bamatanga, vous des artistes comédien. Wana il faut luka moto oyo asalaka tapage, mpo nga nasalaka tapage te. Neti question ya boye, il faut tuna moto oyo asalaka tapage mpo ayebisa oyo asalaka tapage. So nini okoloba mpona bato basala batapage na bamatanga? Ye moko ayebi eloko azosala ti, mpo esika oyo ekoki koteya moto malamu mpo azongisa vie na ye normal eza esika liwa. Bon, soki deja bisika liwa ezali, ye elobeli eloko to azosala tapage, oteya lisusu nini? Wana etikali ka Yesu ye moko aintervenir mpona âme na ye. Merci beaucoup, Mama Étoile. Question na ngai eza boye: namonaki président na biso JP aleki na émission, alobi ke papa Alain asali mabe ndenge amemaki ebembe. Wana toprofite otuna yango papa Ibutu, totuna yango JP Masamba. Makambo président na Ndenge biso akondamnaki. JP Masamba alobi akondanaki papa Alain pourquoi alongoli corps ya mama na biso Micho Na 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 Makala, Makala. Aye nango na kauka. Bapropos na ye omonaki yango ndenge? Ye JP aza nani? Aza moto. Na comprendre. Aza président ya fondation tokanisa. Fondation na ye eza kwa ligablo, eza kwa kosala ligablo na yo moko. Nayebaki il doit répondre bien. Osomba Nayebaki. bombolo na osomba nini. Oui. Ye JP eloko te. Moto asali programme na ye, mwasi na ye, ye na mwa ndenge mwasi na ye akufi, asali programme na famille na ye. Mais Yo pourquoi JP, alelaki yango kaka oh, kuna na Makala te? Etali ye te, etali mpe biso te, esali organisation ya famille ya Mais bana Makala, Alain na famille bana bana nini, Makala bango Liva batie yango bango. eza. C'est que bana Makala baa na Seke problème bayokani te. Ye déjà. JP, Oui, baza na tala, problème ye te. JP atika komboye bato ake Afrique du Sud kuna bana bazalaki liboso asala eloko moko. Ouais, il vous a répondre. Ouais, ouais. Alors, mpo nga mpe natya lignati, je n'ai pas aimé. Alain aza leki ya JP Masamba te. Aleki ne te. Akokaki kotenir langage ya bongo na télévision te. Omoni na vie, moto akoki kosala mabe. Ocomprendre? Pourquoi bokomi kosala makambo nyonso kaka na chaîne? Akoki koya koluka ye, ah ndeko, mpo nini osali boye? Basololi. Ouais. Mais oyo bango na télévision, ale eloko osali eza mabe. O ale aza leki na ye te, ale aza leki na ye te. Ale aza motu monene na mboka oyo. Donc mpo moto azwa audace ya kozwa parole ya koadresser ye bongo, il faut ozala to responsable na ye, ozala papa na ye, mama na ye, ou bien président Elombe bisika ye atravaillaka, ou bien nauti koloba bango mpe epa Leketu, ou bien président Masumu, Oui, chef ya baprésident. Oui, eya teke moto nyonso kaka ozwa audace obanda koleka na tele, osali boye, eza esali nini? Bato biso bato mwindu na nga moko na kati, likambo ezalaka, omoni likambo eza moke, bokomisa likambo kaka monene, pourquoi? Kasi bino mo mpe kaka baartiste. Biso te, bino. Mama JP Biso te, biso ezalaka juste baquestion. Ndeko JP Non, non. Masamba atokufaka mingi te awa. Amoni moto asalaki ordre na famille na ye, moto akoloba likambo ya famille na ye, basalaki makambo bango moko. Yo mpe nde Basorganize. maloba Maloba ya bato azokondane mpe maloba mabe. Ye JP Masamba, basorganizaki Moto alobaka bien. famille na bango mobimba, basali organisation na bango, atokunda ndeko na biso boye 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 boye. Moto akotaki likambo wana aza te. Alors papa ale mpe kosala organisation na ye na famille na ye, biso tokoya après te koimpose teke na longoli na Makala mpona nini. Oh, mwasi wango azalaki ya ye. Oyo ye JP Masamba akozwa badécision na foyer ya bato, na famille ya bato, est ce que ya normal? Et puis kosolola yango na Alain te. Mba omoni nga ndenge mpe alobi bongo, ekoki kozala mpe mabe te mpo eza azopesa moninga conseil. Mais conseil ya bongo ebonga kosola na ndeko, bozotala na Bozotala, boye voilà. ke koadresser na télévision Na télévision. bongo, ce n'est pas gentil, ce n'est pas gentil. Alain aza motu sans blague, toloba te mpona kokumisa kaka. Alain aza motu monene. Alors bolinga te na eloko moko ya moke bobebisa réputation ya motu, eza bien te. Ayaki na matanga awa te, elaki différence nini ezali? Mpo ata soki ezalaki na Makala kuna, Alain ka moto akosala dépense. Si. Alain mpe nde abandi kosalaka dépense banda mwasi na ye azalaki na maladi. Ndenge mpe eza awa, Alain kaka moto akosubir makambo nyonso. Toye awa, Alain aza te, balobi nini? Ake Ake cinquantenaire, bake kwa ake kwa mbome Mbome, mwasi na ye. Ake na nani? Ake nani? Bato nyonso baolobaloba, ake na nani? Et puis ata bakei, nani akokotisa liboko na poche mpona kobimisa mbongo? Eza Alain. Botika bilobela ko moto akufeli motu, mpo ani toza esu na mawa te. Hein? Neti na minute oyo mpenza, eta oyo Alain aza nango, est ce que ezalaki na moko ya biso ya théâtre akoki koleka na télévision mpona kocontredire Alain? Tala, ntango to bato olingana, tomonaka mitema te, mais mpo nayebake yo olingaka nga, eza na baacte. Ozomona, soki omoni moto mosusu azopose acte moko ya mabe, azoétaler oyo na batélévision bongo, aza na bolingo no te. Moto aza na bolingo asololaka na moninga na kuku, boarrange yango na kuku. Bino baartiste bolingo osola na bino te, boyaka nango kaka na Bino nde Bozala mpe na bolingo te. Bino Mama Étoile. moko boyaka na makambo Bolingaka na bino, kopelisa biso moto po tozwi. esepelisa bino. Te, te, Bozala mpe na bolingo te, vous les artistes, comme bozala mpe na bolingo te. Yo nde oza na bolingo. Yo wana Biso bolingo. toka na bolingo Biso toza biso na makasi. bolingo. Te, oza na bolingo te, mpo soki mpe oza na bolingo, ntango oyoki pete likambo moko boye eleki boye na boye, ntango osala moto mosusu émission, kotuna yango te mpo oyebiki kopelisa moto. Me botunaka, eya bolingo te. Eza mosala Te, na wana eza biso. mosala na biso, tosala yango Te, te, quand te, même. te, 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 bolekisi. Oh. Oui, bolekisi, franchement bolekisi. Neti ngai naza bolinga naoleka na baémission te, naleki kaka parce que eza Alain Mabana. Donc il faut naleka, il faut naleka. Mais Soki mama bongo Étoile, bino te, mpe bobongisa nalingaka na te. mopanzi na bino, mpo biso mosala na biso Bino eza mpe kaka tozwi. bobongisa, songisongi eleki bino. Bino mpe bamama na songisongi. Na batitre na bino ya mabe mabe botiaka wana, botika. Ah, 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 ah. Oui, bozobimisa bato bangambo pour rien. Mais Pour bango rien. mais bango mpe batongaka. Mana. Ye atoyebisaka mamoke papa ntiakala 200 $ na ye soki ameli ye bandi. Omoni. Atoni. Omoni. Voilà. Omoni. Yo Madame oza Mama. Akudiki ya bino mpe bolobaka, bino bopelisaka moto na place oyo. Eh. Obomaka moto, boza Ikutu nga nayebaka bajournaliste. yo Boyaka bien. koloba awa, oya na fana aza bagagi mo po atiaka 200 $ na ngai. Eh, omoni. Mais pourtant yo osalaka epa na ye. Omoni. Bokopera na vie Johnny. Eh, Mais oyo obetela nga lisolo eh. Wana ya vie Johnny, kotonga. papa na nga eza mabe. Sikoyo nabimisi yango mpo mbasi mosala nini? Ibutu azalaka bongo, bandeko, Ibutu azalaka bongo. Donc boye nde bien elakisi boye likambo soki oza nango na mutu, traite yango na mutu wana. Soki esimbi, gloire à Dieu. Soki esimbi te, okende kotanga yango kote mosusu te, ce n'est pas gentil. Motu oyo soki ebetela, oyebi te na conception nini akozwila yango. Vraiment, vraiment, en tout cas tolela Michu na kimia. Azalaki mwasi ya kimia. Papa Alain mpe moko alobaki ke Michu avant akufa ayebisaki Alain: "Alain, bokunda nga na kimia." Napesi merci na grand frère ya Michu parce que nalandaki yango, alobaki ke leki ya papa Alain, tolimbisi na nyonso. Alobaki peut-être azalaki émotionné, tolimbisa, batolanda yango te. Lokwa déjà grand frère ya mokolo azoya awa, noko mpe ya mokolo ya bamichu azoya awa, oyo akosala matanga na ye kuna, asala na ye, asala na ye, eya problème te. Aza mpe ndeko na ye. Soki asali matanga, eza problème te. Mais soki bobandi kobimisa bamakambo mosusu, kutu azalaki, kutu abandi komona pasi, abandi kosala boye neti nga boye na kondima te. Moto abandi komona pasi asi akufi, tokotuna naye soki aso abandi komona pasi aza te. Mpo ani boyekola pasi nde ntango akufi nde bobiki azalaki malamu te? E soki ye azalaki malamu te, efaki adivorce te. Adivorça te, avanda na mobali na ye ti liwa nde ekaboli bango, ndenge Bible elobi. Alors témoignage nyonso boya kopesa oyo Alain azalaki ne bien te, oyo na kondima te, mpo Mamichu akufi na maboko Alain. Botika Alain kimia, s'il te plaît. Aza na choc. Mpo ani Bacongolais bobakisaka choc likolo ya choc? Mpo ani boyebaka te ke ntango eza na ntango kolobela moto mabe te mpo aza na choc? Balobi bien, balabala kuna eza bien te mpona bavoiture ekota. Ya Alain lokola aza moto ya bato, yango abaki non, toya kotia yango kote ya kalamu boye mpo bato baza na facilité ya koya. Mabe eza wapi? Raison ya liboso yango wana. Raison ya mibale, ata soki nzela ezalaki kitoko, mais ye moko na volonté na ye alobi elongo epa na nga, baya kolela yango epa na biso, esali nini? Esali nini? Ti sikoyo nga na omona nanga problème te. Pourquoi bozosala yango lezondi makasi boye? Ah non, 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 non. Eh, mama. Non, non, non. Mo Ah. mo asuka mpo ma Programme na ebimi te? Te. Non, programme na ebimi te. Biso mpe toya nano, tokuti Alain te. Bayebi biso soki bake koambome Mamichu. Liloba suka mpo mama na biso atiki bana, nini okoloba mpona bafanatike ya papa Ale? Bafanatike ya papa Ale déjà basoutenaka ye, bacontinue kosoutenir ye. Oyo nyonso mpe ya koleka neti na likambo ya abebisa réputation ya papa Alain, bino bato nyonso boyebi papa Alain. Papa Alain asepelisaka bino, boyebi quand même Alain yango wana, boyebi ye très bien. Bondima nyonso te. Mosusu mpe bato balobaka mpona koloba, mosusu mpe azoloba mpo aluka mpe ampleur na ye. Elelo soki déjà monde entier bazoyeba ke mwasi moko na koma Mamichu akufi, c'est grâce ya Alain. Mamichu asala théâtre te, c'est grâce ya Alain. Bapesa Alain kimia, s'il te plaît. Merci. Bapesa ye kimia, s'il te plaît. Bopesa motu kimia, akufeli mwasi. Botika mpe kotanga nkombo na ye mingi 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 na batitre na bino. Baleki mwasi ya Alain asali boye, leki ya mwasi ya Alain asali boye. Botika Alain ko. Ata bino mpe na batitre na bino, botika nano Alain avanda. Mama Étoile. Aza artiste, mais akufeli mwasi. Toyoki. Bino bato botanga nkombo na ye mpo bokozwa mpe bupuya. Toyoki mama. Oh. Toyoki mama. Toyoki, Étoile. merci. Toyoki. Merci mama. Merci beaucoup. Na vie na nga nasekaka soki nasepelisi yo papa ye. Na vie na nga nalelaka soki na triste yo papa ye. Na vie na nga nayokaka bien soki ozwi nga dans tes bras ye. Ministère oyo sans présence no, ntina nango eza te. Liba.